Bonjour la famille, bonjour. C'est toujours Gilmas na Katia Chronique du Net TV. Place nini banalise organique, banalise bio, banalise intelligente et salemaka. Yango na senga na bino bande konanga toujours ba partage, ba like, ba commentaire. Soki penda bo sepela na émission oyo. Avant que tu bo sepela na ngobo panzela nga like wana puisque naza koya ko répondre ser na biso journaliste akala. Ya kala soki Ariet Kajinga. Donc lelo alobeli makambo ya beauté pona fali alobeli ebandeli ya fali alobeli nini elateli ya fali makambo ebele bele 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 donc pona bango bato ebele lelo koma pe mama soki mama Congo bato nyoso kaka référence na bango pona kozwa ba visibilité pona kozwa ba vie pona ko attirer attention bato il faut ba lobela kaka fali poupa. Pendant que bato ebele bazo loba makambo ebele lokuta mama oyo soki arrête kajinga ozana lokuta mingi yango na ko répondre yo puisque bino bozokanisa makambo ya lelo ezane ti basiri na bino ya kala media ekoma na makambo nyoso ozana posa okende kosala ba o balobaka ko puiser information na source te puisque réseaux sociaux ils ont pesa biso makambo nyoso. Et là, ils ont dit que les gens ont carte de journalisme, mais ils ont dit journaliste. Ils ont dit que les gens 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 ont dit Maman, tu as fali il y a 2002. Tout le monde a dit que les gens ont dit que les gens ont dit tala fali wana ozolo ba fali ya lelo soko zolo bela fali ya kilelo tia pe ba héritier ya kilelo tia pe ba fere ya kilelo tia ba musicien wana nyoso ya kilelo okomona ke bango tu bazandenge moko fali kote beauté aleki ba aleki héritier te fali kote beauté aleki fere te tolo ba vérité eza ba média oyo fali aza ko meme ba tuloko la bino ba rete kasanga nde boza so kaka jinga bino nde boza ko mema lukuta na ba réseaux sociaux ko faire batu ko faire savoir batu ke fali nde azaboyi toke nde soki to longala na makambo ya beauté puisque beauté za ka relative lokola yope pona ngai oza kitoko te parmi basi oyo na mona mona kana Congo yo za penda parmi basi ya kitoko te mais oza na mobali oza ko mona yo kitoko mutu na mutu za na faso amu atalelaka beauté ya mutu sozonga sikana ndenge ya kolata. Et si quand place na zako ya penda ya ngwana tellement que bolingi ko kosa ba opinion surtout ba petit a lelo yo ba wari o balinga ka ba bêtise na bino balinga ka lukuta bo memaka na ba réseaux sociaux so muta lobi ke fali muta mema fashion oza lukuta heureusement lobi na ba 2000 o préciser na 2006 ya bandai ko sala boy menga na ko zongisa yo sima mutu lokola sele yo scram sele yo papa mapasa oyo botala ba miskutu zenith total double zenith ya wera botala ango selo za deja na makambo ba fashion mutu amemi fashion na musique na biso fashion za laki na ngoka la ba amerika ba deja ba biloka ba ya ba pantalon ba swana ba za laki na ngoka la ba single ba za laki na ngoka la mutu akoti sango na musique na biso a part papa wembe za seleo scram toma tato kita botala ba akutrema ya Celio Scram bokene na ba concert na bango ya maison mais botala ba concert faso Celio alata azalaka unique ya sojar Celio bokoya na ba émission na bino série nyoso bokoya na ba lukuta na bino mais mutu abanda fashion na musique na biso oyo to yomona ba génération wana eza Celio Celio papa mapasa c'est lui le créateur ya fashion na musique na biso abanda yango na maison mère heureusement que lobi 2006 makambo selo bande ko sala na ba 2002 déjà selo banda ki ba fashion ti aina ba to ezalaki na ba eno album ezay bele na maison mère wana sona bandi koloba e kozwa bino ta me kote toke ndata na alerte générale toke ndikaka wana po wana falaza na quartier la te botala ba fashion ba elate la fali poupa na quartier la te atikala jamais kozala muto ba fashion mais c'est leo depuis maison mère na orchestre ya bato azalaki deja muto ba fashion botala confession intime ya Eritio Atanabe fashion ezalaki deja kuna mais ya bato wana bozwa kolobela yango te
héritier muto ba bota la ba façon ndenge alata kana ba clip na ya maison mais fashion na ba fashion wana nani fali kutu azaka kana nini na quartier la te mais bo bandi bomatisika na makambo ba 2006 wana soto bandi kota na 2006 wana iza deja makambo nani selo abandaki na ngo deja kala makambo ya kulata oyo abandaki ngo deja kala je ne passe pas kana za komi kosa parce que na bato ba za kotala ngai bo ba bi vérité bako yebisa yo soki Ariane asoki kasa ni kasa njoana bako yebisa yo ke uzo kosa uzo lukisa visibilité uzo lukisa no visibilité sika mutu lokola feri fera salabino nini bande konanga fera salabino nini simplicité na ye koloba na ye ya nini ya muke wana ezo derange bino na likambo nini eloko ni mwesu fafali so diza abandaki bo esika auti pe esika akomi ifoko felicite ye puruka bazako sashane mutu wazako sashane na fali azate eloko zako lobawana eriche asa aza aleka pe na meme vi wana fere gola leki na meme vi kutu mutu wako felicite makasi na batu wana nyosu pona nga iza fere gola soki bolandi ba interview na bango nyosu fali aleki na ba France 24 faire pas les cas France mais bango tout mais na Côte d'Ivoire fallait à l'oba qu'a sili sa classe fallait à l'oba déjà sili sa secondaire na ceux qui a joué diplôme na Côte d'Ivoire à sala à l'oba on a bémission en gozali mais si comme toi sili sa secondaire azana incapacité ya koloba français incapable ya ko s'exprimer na 100% na français na ba chaîne belé tozo mona yango fallait za ka mukusa na maloba loba ka mingi te lokola ba kofolo mide ba héritier ta na be puisque héritier ta ayeko style sa ayeko zwa diplôme na retard mais ay loba ka français bien na ba na nyoyo ba nani ba Fabregas métis noir ba loba ka français bien oké na ba nani Inos bi français ba lobaka ngo bia koleka fali et pourtant fali a lobi ke asili sa classe sika zwa mutu lokola faire gola ye atika na jamais kokosa makambu en tout cas er moko bo pesa ka erve wana ba nini ba droit na ye a respect atika na jamais koloba ke asili sa classe na ba interview yo sa lobaka ke akata classe po papa atika bango avant à son âme si kaza à l'oba yango penza na public que maman mouto a colisi et maman marie skaza na pcp mbote en tout cas une femme ou yaza penza battante moi moi si wana ou maman marie maman a fait ce que taliban ou baza si ma fait na bakou baya ya fait na balik bana baza et belé mais maman wana a colisi bango lelo ban presque bana nyos baza na poto force ya maman kaka maman moko mais boza ko ignorer pe grandeur pe effort oyo na faire gola azo sala malgré que alobi a sirisi classité azo leka na ba France 24 wana azo leka na ba TV5 ko se défendre na ba français na ye pe azako mela pe mate azako loba ba français na ye bato bazako yo kazo lekisa message bien comparé ngo sikana mutu oyo aloba soit disa ki atanga mutu lokola fali ye atanga bozolo ba ki atanga bino boza pe capable koloba kenda pe université kala mingi ta wa bokupe sanga rezo bokoloba fali azoke akende université tellement ke bolingika ko matisa na makambo ebele makambo nyoso kaka fali mais na ba vérité nga lobaka mutu lokola fe nazala ka golote nazala kande fan ya musique ya faire gol boso botali makambo faire azoko sala il faut qu'on félicite que tu fasses ma casse que le kafali puisque fallait aller dans la télé à l'obaka ngana sala boy ngana sala boy pito toza boy ngana sala boy soki sankara za la katende fallait à l'obaka ya kola na bonne vie puisque sankara ya l'obaka déjà bazek ba tako defa ya moyen ko contredire zati yango epe ko taka na système na koloba vérité mais na ndenge ya soki ozongi penda ozongi si penda esprit bien azamu tako ya azana facilité ko kosa ba depuis ba lokola ba rien soki kana ariete kasoki kaji nga oyo baya kokosa pe bato faire gola aloba bien que asili sa classe T pona situation ya famille oyo komela ka pe mutu nyoso na vie mais faut ko applaudir l'homme mutu oyo asili sa classe T atanga tango suti ba deuxième secondaire nazolo baka bilobe deuxième secondaire mais force oyo ya bimisi po akomesika aza sans soutien à mutu soutien ezala kite papa azate
exa ye bande kona ya mikolo bande kona ya ba, ya bana ya bana ya, ya baleki azawana il faut payer bala un jour il faut ça la peine à famille na mais abundi a combien si kaza combien de bato bazako bundi sa feri combien de bato bazako ba musicien na mutu lokola kofi olomide abundi sa feri bozo na mutu lokola kofi olomide monument azalaki na promena feri mais aza ko reconnaître grandeur ya fait malgré ça reconnaître grandeur ya fait mais mutu lokola ba journaliste bino vous ko ba soit disant journaliste okutana na bato ebele fali aza soki na producteur ya ndenge nini ki producteur na yewana mama lobela mama lobela nanu kilelo fali az komi incapable na kosala makambo ebele na kilelo akoki ko ba ko pese pe ba producteur ya mindele soki ar ezate ar ya fali za ya lukuta Ari ya solo ezate pa ya fali. Compare ba makambo oyo fali ya salaka. Grâce ya ya ba producteur azana bango. Bozwa kaka chance bo sala transfert bo changer. Batia producteur ya fali. Eko ma ya fali pe fali skazo ya fali. Fali ya kolimo en même temps. Avec ba misala oyo fali aza ko sala. Sa producteur mais aza ko yokana na niveau moko na fali et pou bazako compare bango mibale. Il faut qu'on reconnaître mutu na ba makambo za ko sala na ba evre za ko sala mutu lokola feri producteur azate producteur soki ya général un militaire za la producteur ya mutu mais fali azana producteur ya ba mindele electre mais bazo yo kana na niveau moko oke bi pete feri go la za ko le kayé et loko za ko distraire biso na Congo eza lukuta ya ba réseaux sociaux soki fali ayena na lukuta na réseaux sociaux bingana zabo na bino pe bosambale na lukuta wana bokomi kolobele bokomi neti ba Versace Louise ba basamburiaka na makambo ya fali pamba bokomi lokola bambuta likasu bino tu bosamburiaka na ba lukuta ya fali boza bini na be formation bele na réseaux sociaux bozomona makambo fali aza kosala na réseaux sociaux na ba internet bozomona ki fali azo kokalisu sute soki fali aza la ka danger faso boza kolobela ye nde fali a gagné déjà marché à France. Producteur est en France, makamunyo est en France, azo fana na France, musique est en France. Mais azo ko kote ka 30 000 exemplaires et puis boza ko lobaza danger. 30 000, azo ko sa 50 té pour na disque, do azo ko kate, bazo ko pese na bana banini. Ba fit ba booster ko booster façon nyoso, mais azo ko kate. Mais yende boza ko lobaka za danger bozo ko misaka fali aza mobutu. Fali aza mobutu donc mobutu asila azaki mobutu azaki na pouvoir mazoe bateke asila mobutu azaki na pouvoir mazoe ko bateke armée na ye ezalaki désordonné nde fali ye pe aza na pouvoir na ye mazoe bateke azana base ezati fali na Congo aza na base ete ba base na ye baza ba fan virtuel na ba réseaux sociaux partout yango ya mona ki aza danger mais na réalité boye fan ya fali bazaka na ba Congo braza na kumuna kini wana na ba Brazzaville ba Côte d'Ivoire na ba Cameroun de temps en temps même fane wana ndi ba fane ainosbi na Côte d'Ivoire na Cameroun na Togo na Brazzaville na nini na ba pointe ba même fane ya Fere Gola kaka bangwana ba même fane ya Kofiolo Midé ya Richota na bia ya Fabregas bango ba fane na bango nyoso eriko tokomi tozoya sika na ndenge ya libanda bozomona sika makambo zokomela fali toloba bo bolo bakana ba vérité fallait zo ka makambo ya libanda amérique ya bozomona france combien de concerts za kwa auto kwa nile na europe epesa bino boule fallait zo ka makambo te makambo bozomona ki za danger nango ezaba makambo ya bakosa leka ya réseaux sociaux ba congolais ma soki arrête ka jinga oza journaliste ba ki journalisme na bino bosala eza sou na impact te par rapport na lelo puisque média e koma na maboko ya mutu nyoso. Mutu nyoso aza capable ya ko relater ba réalité. A ozo loba makambo ya fashion. Fashion eza makambo ya sele yo. Yo ozo loba okende makambo na source ko luka soko formation. Oza na posa ya source te okende kaka patria 2000 otali ba video ya fali, ba video ya sele yo. Selo mutu abandaki makambo wana. Selo mutu abandaki makambo wana tokende musika te. Côté ba spectacle ya danger, tout ça na posa ko ya okende ko sala ba source, okende ko sala resource wapi. Parce que tu as dit que fallait pour pas. Où est-ce que tu as danger côté spectacle?
wana tomada tokita mukolo spectacle na Congo mutu abenda ba foule na monde ya Congo depuis Congo banda côté musique oya koleka wera côté ba foule azate akanga penza na nini soki soki nini château soki château rouge na France akanga yango fali afandaka na France asala nini kuna penda isali ya mbuteage elo côté fali azoleka lokondire ba passager kaka ba pinto ndenge ba tunyos bazoleka bazota wande fali pe mutu aleki na ye. Mais wera akanga tere wera abuka ba stade makambo fere na falina no salate na ba fere bango tu ba sala na ngote et puis bozo tia yaza danger za danger mutu na mutu na mama kongo za ko ya kufinga batu ya fere gola abli entourage ya fere gola za ba pauvre afingi mama president wana alobeza mama moko boyi afanda kusona banda ku ya gratuit banda kusoki ya leta. Mais maman yo pauvre, yo za riche na niveau ya poto na mama Kongo. Yo za riche. Tolo banani yo za riche. Vini ni yo za komene ozo la kseko za riche. Et toza komo ozo mona ozo sala ba live na YouTube tozo mona ba place ozo kufana. Place ya riche za la kabwe. Ndaku ya riche za la kabongo vraiment maman. Ofingi batu. Bakende so ko zo ba mbongo soke ba kombe ba mbongo mweshe. Wana za vina bango. Nzambe akela mtu nyoso te po akoma riche. Viso ki esali ki okoma na position wana, okomi na position wana, ifoko felicite ka nzambe. Sepela pena ndenge batu wana baza ko travaye. Olia ko zala ba vagabo bazo travaye. Me yo o se permettre ko finga bango. La même chose bo fingi ba journaliste yo bakende ko akompanye fe regula na conference de presse na ye. Batu wana bozolo ba batu ya kala, ba journaliste ya kala. Journaliste ya mboka na bino. Ba we ba yamba batu na kombien. Toyebi ba ado yuwe, to adi londole. Ba marketa, bato ba bandaki makambo ba internet, ba televizyon, ba YouTube. Bato wana bango wana. Ba yamba ba ivoirien, ba yamba ba kamerounais, na ba chine na bango. Bato alibanda baza ko rekonetre valeur na bango, grandeur na bango. Me ini kongolaise, telema ki aze komela pe masanga, nazo ko prende na sans wana. Me aza ko finga media ya mboka na eki. Iza meja mungu ya baki ya kala. Yo mama kongo za mtu ya sika. Mama kongo za mtu ya sika. Oza na pri de 40. Oza tamusuba kapembeni ya 50. Oza mwana mukete. Internet eko sayote mama kongo. Ba plante wana eko sayote na ba arete kajinga wana. Ba plante eko sakabino te. Boza mikolo. Bozo finga batu baza kitoko. Te bino boza kitoko ba mama. Bufoko. Bufoto micha kape plas na biso. Soki mubali na yaza kolo boza kitoko. Sela ne ve pa diri koza kitoko libanda uleki batu nyoso. Arrête kajinga, ozo finga batu ba kitoko, kufalinde kitoko, soki ndenge nini. Eza relative. Nga biso tozo mwona feri aleki falina kitoko. Se toche bango tu, bango kikala na bango, bazalaki na bango jari. Me kilelo, feri omone kofras de preso wana tche, tentire na ye. Muta uti prizona tentire wana kitoko. Sa makiyaj, paske makiyaj zalaki te alati kaka simple, me aleki fali. Mais boya ko finga batu kaka pona ko lakisa bozolo ki sa nombre de vie a partir ya ko finga bande ko na bino bozolo ki sa nombre de vie soki arrête kajinga nombre de vie oyeka ka polo ba batu ba chela yoka fali azaki to kote maman fali azaki to kote ayebi musique te kote musique faire kote visibilité wana fali aleki faire gola na visibilité mais kote koyemba faire gola le kifali na musika pembeni kutu tena musika comparaison kozala comparaison ya fali pupa na bagazi mawete fali pupa na barubino nde kote koyemba ya faire gola mutu uko compare na ba toke malai de lungendo ba veka lito batuana ba jompo bango nde ba compare bango na ba tulokola ba faire gola kote composition fali azelo kote. Bocha banzembu lokola carte rose oyo kaka. Boluka sika nzembu na album 100 na to cost 2 gold na to cost 1. Nyoso na boluka nzembu eza na kilo ya carte rose ya fere gola. Ubie doze unique. Boluka yango kaka. Parce que bino bolinga babi makambo abilobela bango baza ba musicien. To banda ko compare bango na musique. Bango ba oti o soit disant fali ya oti musika. Ya oti musika wapi? Makelele za musika. Fere pe afanika na kini wana kaka mboka moko bango tu bafani na ba pro na ba zone na ba commune wana me bango pe ba évoluer na marque moko muto uti musika kolega muninga bango tu boti place moko boti musika bango pe bazoko bake ba comme pe likolo na marque moko parce que fallait azali kolo na ndenge ya popularité fere azali kolo côté musique
côté popularité falaise à l'équipe faire mais côté musique faire pas l'équipe fali donc baza égal muta l'équipe moninga zate au chepe héritier avec makambu o yaza ko sala lelo so qui fait héritier continuer na même façon o yakoyembela na ba musique na oyo falaise a baby a ko zangi sa place a kozala na kaka musicien kaka ya ba YouTube ko sala ka na ko lobela kaka mingi mais côté musique côté art héritier zoli aye Mutuloko la Fabregas soto tiki ba blague Fabregas l'équipe enza fali kutu seleo bandeko nanga un jour na kozwa tana lobelana makambo a seleo seleo oboza ko finga chaque jour seleo scram asala makambo na Congo kolekata ba Bill Clinton wana soto bandikolo Bill Clinton aza musicien loenge mais loko ya grave penza za lakite mais inos e seleo ko imbiko et bêta plus de 10 ans nzem bwana ta lelo badasse na biso et koma batwaza ko bimisa badasse na bango partira ko imbiko wana za every aselio abimisa yango penza donc avec motema moko dasse wana ibimisa na bafali na baferi na bakofi na bavuera na mutu tu abina nzem bwana dasse wana donc ba every ya bêta loko moko ya every ya danger ti lelo et comme ça est Léo ce que Léo c'est l'oiseau tient mon nom qu'on a réseaux sociaux c'est parce que a été grandi dans Moussala à Salaki Moussala oh c'est l'oiseau à Sala à talent quand t'as mon côté au tigre la Moussala yango oh ils allaient soki nini soki ndombolo ndombolo et zone ka ba 4 ba 5 wana ko imbi ko longo lango ti Léo kale zalangi ba kwasa wana na bela ka banzembo yango pe renya ti lelo mutakolongo lango azati donc ezana ba bisimbi oyo ebima na Congo c'est lo pe bimisa kisimbi na ye vie du na mbo vunda bimisa bisimbi ebele et puis Fabregas ya Amadou c'est le ko imbiko tolinga te every mais omona ka bat moko ba waru moko bo bazé ba ebima kambute kala ko munoko tellement ba yo kinzembo un coup, bamoni qui bango riba danger, chéri, pesanga 6, salanga boy. Wande bazomona danger, pendant que banze ba evre zai belé. Ferre, carte rose, dozi nique bolu ke langa nzembo eleki, na ba carrière a fali, banzembo eleki carte rose na dozi nique. Regarde moi zawana. Botika makelele, botika fali, na makambunaye, ya ba basses, bope sape ferre gola, grandere nae na makambunaye ya ah. Falaza mouta ba basse se belé. Et puis, fere gola za mouta ba grande. Ba are na eza koloba mingi place na ye. Ba beta martyr, ba beta te. Mouta oya ko, mouta oya zo sala evre na eza na posa o beta martyr te. Posa na eka ke fase pe sa ba fan. Lelo, soki arete ka jinga. Na megi koloba ka makambuli kololi kona oyo lo baki. Ye baki, bango tu boti musika. Soki oye ko lukisa ba nombre de vie na yo wana a oza na rezo. Me soki oye ko pesa ba tu leçon moral. Ozana lukuta, lukuta eza ebele, eza na bato ebele ba yo ki yo bako developpe pe na marke na bango nga na developpe kaka na minicho na marke oyo kwa yo sepela na video a commenter kwa yo mwona ke na derape pe a commenter boko misi la mama oyo pe emisyon oyo na mama kongo ba yeba ke bako mi ba antivaler na miziki na biso pe na komunote na biso na vie sociale mutu mobimba kufungola chene na ye kufungoli chene mama mobimba, oya ko lambe la bana kokipe mobali olambi ufungoli chaîne obanda ko manke kaka batu lokola umake kaka ino sibi ufungoli chaîne objectif na yo ko manke fere ufungoli chaîne objectif na yo kaka fali nde fali ou rien na musique ya Congo fali azana visibilité na ye mais aza meilleur été côté ba œuvre ba répertoire ko folo mingi alekiye côté musique na koyemba fere alekiye côté ba musique ya ba art ya nini oyo ba ya urban inos bia lekiye côté toke na biso musika te mama osali makambo ngaki osala olukisi visibilité ozu yango je suis que ozu visibilité wana je pense que visibilité wana ekosala ope ba bien ekosala kitoko trop mais yeba ke ozada le mauvais ozobeta mabe biloko inos bia yemba ka yango wana ozobeta mabe fali alukaki makambo yango ekomeli ye lelo il faut supporter ce qui va faire bazo ki mae c'est parce que batu lokola bino bozoya na balukuta bozo tia batu na confusion on dirait fali déjà ye moko aza fan ye moko aza musicien donc na tozo ye batu so fali ngwa ko mimi na position nini parce que boza ko ambrier ba fan ezanga Gilmas
Mukolo Chronique Dinet TV. Na lobby ango na pesa ba poe de vie nangai. En tout cas, Mukolo Fashion eza Celio Scram. Se to zola tabelo ko ya boe pe, c'est parce que Celio to mona pe Celio. Aza vie na biso to mona ye. Nga première fois na mona Celio, na zala ki je passe na 4e secondaire. Ce qui 3e secondaire. Donc, 2e secondaire. Parce que na yaki na 3e secondaire. Donc, na mona ki tam une année avant na yakoto. Ça fait combien d'années? Donc, aza mutu moko pe aza na droit ya respect na ye. Pesi mino bambote ya trou. Bye.